Kaka nga tole nafandi natumbola yo. Singa natumbola mulumba. Mais bakolaki mosusu baolela yo moko oyebi tokotaka bakombo. Mais vraiment eza mosusu alingi kaka batya ye ka. Eh. Or nga nga moko na Koffi ka. Yo monaka na page na te kaka bakanda ebetamaka parce que na Koffi. Parce que naza lettre K. Mais faut ndima na ndima makambo tu wana bakoselaka nga na bango balobaka nga nde natumbolaka. Makambo tu eyelaka kaka mpo nazalaka Koffi. Mais nga na mboko naka na problème na mutu te. Soki nga nazalaka na problème na mutu nayebi te. Kese mosusu bakapela wana. Mama Riva, Mama Riva nangoyagoa. Voyage ekoki ebomba nango sekele. Kasi bokomeli na mwana motema nakoyagoa. Nasi naleli mingi mpe naleli. Mais vraiment nga Koffi nayebi te quoi. Mama si. Mama si wana okenda na bien. Vraiment oyo. Ouais, mama si. Donc omeka mpe eloko esimbi na Angola awa quand même. Soki nazalaka ata mwana Istame nayebi te quoi. Parce que eloko bato ebele batunaka est-ce que Koffi Olomide ayebi yo? Est-ce que arrive déjà bosolola amona déjà video no moko boye akomanta aloba quelque chose mpo na yo? Bon, premièrement, non grand mopao alobi eloko mpo na nga te mais oyo alobelaka nga kaka esalaka nga mpe ntango alaikaka ba video na nga. Donc premier bénédiction, donc première bénédiction na mwana via beniranga. Donc yango mpe esengaka nga mpe nasala mpe mosala yango mpe na respect et surtout likambo ya respect. Nasalaka mambo ya Koffi avec beaucoup de respect. Tomanifestaki kaka joie sentiment amotivaki biso eloko alobaki bozala ba vrai ba vrai fan. Koffi d'Angola zala vrai Koffi. Wana conseil ko faire gola le padre apesanga moto ya yango. Abizala vrai Koffi. Tema boza ba Gaulois, boza pe ba vrai, ba vrai Gaulois parce que lobi ba yo corrompre bino. Tobendanaka. Bobela Angola, Angola balingaka te bato basangana basala eloko moko bien. Omoni bana wana basala batete na matanga. Bana wana banani? Bana oyo basala batete na matanga wana bangola. So bazalaka na mayelo ya nga. Mais parfois mosusu yango ezala bien. Bana wana. Bana wana. Merci beaucoup. Hein, bana oyo bana oyo baya na ba style ya ba mokali, ba théâtre ya ba mokali, ba kingasani. Eh, vraiment bana kingasani bolimbisa nga mwa ndambo quoi. J'aime la télé number one. J'aime c'est la différence du monde médiatique. J'aime la télé number one. J'aime c'est la différence du monde médiatique. J'aime la seule meilleure chaîne numérique de la planète. Voici les réseaux de la vie. Les réseaux les plus fiables. J'aime nde ezali chaîne na biso chaîne na bino chaîne na bato banso bosabone massivement parce que bokotala biloko ya kitoko bagaka kitoko bafilme ya kitoko baserie ya kitoko bafeto ya kitoko baemission ya kitoko nyonso ya kitoko we balobi moto akima te moto ajape te biso nyonso mosapi nzela moko bosabone tosabone basabone bobosana te abonnez-vous massivement abonnez-vous massivement bosabone bokozwa baemission ya kafu bokozwa bagaga kafu bokozwa vraiment makambo bosabone bosabone vraiment massivement borate te est ce que si nakosa bino nano te est ce que si nakosa bino nano te bowumela bateyate bagage na pour tout un temps bobosana te abonnez-vous massivement abonnez-vous massivement yango nalobi massivement na s'abonner tosangana biso nyonso tu mpo tozala desi te nga nake kosabonne yo ozozila nini bobanda olala nzala te bobanda olia ke ya mal ke ya dégâts bosabonne parce que nga mpe na s'abonne donc yo so oza distrait de gauche à droite tala bastar na bino tout bolinga awa tala nga wati te mpasi nazalaka wana nga na bango tosololaka te soki olingi otala otali ngawa nga nake kosabonne Merveille à vous, très chers des abonnés, très chers des internautes. Tout ça toujours na janvier, balobi ba bonne année zo continuer toujours hein. Bino bato no pour ceux qui ont pas. Bonne année à vous hein. Balobi merveille, plein de bonnes choses à vous 2025 et puis ça biso makambo to rataki na 2024. Hein. Mbote na bino so bato bolanda biso. Très chers des abonnés, ba Jemilove, ba Jemilove bazalaka na Jemilor. Jemilove omona bango ti na ndako moko boyo soki wapi. Ba Gemilove bazalaka na Gemidor, hein, mbote na bino. Tosepelaka ntango toyebaka ke boza wana bolanda biso, bozo commenter, bozo partager, bozo aimer, bozo bakisama toujours, hein, ba abonnés bazo mata mata. Esala biso kitoko. En tout cas, yo moto ya liboso, mbala liboso okota bona Gemidor, en tout cas, cliquez kaka na cloche wana kote ngonga ezali. Eh, so otie mosapi place wana esala biso kitoko, okoma moko ya ba Gemilove, okorate eloko te, biso awa makambo ya bien ezali, donc oyo ba émission ya portugais ezali, ba émission na ba joueur, makambo tout awa biso oyamba bato nyonso, l'église au milieu du village, hein, tant toloba bongo tomonaka à tout seigneur tout honneur, notre boss à partir ya Suisse, le boss de Nzinga, motema mabita, topesi bino bambote ebele mpasi bolanda biso na bapeti na palais, donc baza wana baolanda biso, hein, balobi Gemidor wana nzoto kovandela signification ya Gemidor, okokomprendre bapeti na kati baza wana, ba Gemima, ba Doria baza, ba Aaron bala kati, en tout cas bambote na bino nyonso, hein, bolanda biso na palais bapeti, en tout cas salut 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 à vous. Merci na équipe technique towana yango lelo, hein, ingénieur Patrick Nginama Mulumba derrière la caméra, tomoni bongo pe ingénieur donc Bernard aza wana, baosala bongo mosala na Gemidor, hein, équipe nyonso tokana yango. Ingénieur Guilain Makambo balobi le représentant valable, hein, c'est lui qui a vu le fils, a vu le père. Biso bambote ebele, hein. Tokosani mpe te notre CG Carolina Isabella André, ye mpena aza wana, ye moto aosimba masolo na ndenge ya Gemidor, hein. En tout cas mbote na bino nyonso. Joyeux anniversaire à toi Cynthia, la lumière du monde, hein, Cynthia lumière, lumière du monde, en tout cas biso nyonso bato ba janvier quoi, nga le 21 yo le 24, esa masolo quoi. Joyeux anniversaire à toi, fete fete kitoko, toza wana masolo eza kitoko. Balobi lelo toza na ye na maoloba ezali o mopao na ndenge ya Congo, o non Koffi de Brazza, en tout cas na ndenge pa Angola awa Koffi d'Angola toza na ye, hein, balobi abaanganga mutu oyo akangi actualité, ndenge ba muzeki ndingo baosamba na ndenge ya Congo mpe na ndenge ya Angola awa eza na bato moko oyo soki bazwi mpe produit na yo basali masolo quoi. Avec lui nous allons essayer de parler, tobeta masolo ya Wenge. Koffi amonanaki te, ezalaki mpo na nini akimaki bana Wenge to ndenge nini? En tout cas équipe technique ezosunga biso déjà, tozwa bongo invité na biso aya, topesi bongo bon dia, boa tarde, mbote na yo. Ouais, bon dia, bon dia, bon dia, mbote na bino, ba boa tarde, ba heure tout bande ba otala biso. Ba mbote na bino. Koffi d'Angola. Ouais. Abaka nganga. Ouais. Attends, toyoka Koffi d'Angola, bato mosusu baotala vidéo ke ye to ye te. Mais vraiment ngai yo, ngai yo. Ye yo pena. Mais vraiment ngai yo. Qu'est-ce qui prouve que Koffi d'Angola ye? Mais vraiment ngai yo, te otala te Koffi akonda boye vraiment a résister wapi? Koffi ata yo yo. Mais ngai yo. Boni santé, boni ba affaire ekende nini? Mais vraiment yo poko ma docteur. Vraiment santé kitoko ndo ozomona nga. Santé vraiment bien, makambo te ezokende bien. Moshope sabor mpe ezokende bien. Donc makambo te ezokende très bien. Question liboso babina banda yango na tuna, ntango ndima kozala Koffi d'Angola, est-ce que obanga eloko te na image nyonso oyo artiste ya Koffi Olomide apesaka bato? Bato bayebi ke Koffi Olomide moto abakisi, Koffi Olomide azalaka moto moko boye, alingaka ndo trop, Koffi Olomide loko kozala nde loko kozala mabe. Yo sikoyo ondima na wana azala Koffi d'Angola, est-ce que ebangisa ko te? Mais vraiment bongo ba leader oyo ekuta ebele bandima kozala Michael Jackson, est-ce babangaka Jackson azalaki magicien? Combien de leaders oyebi ke baimita wa mosusu, combien des artistes oyo baimita Michael Jackson, est-ce batalaka Jackson c'est un magicien? Batala te. Yango yo mpe obangaka na yo te kozala Koffi na ondima na yo nyonso wana oyo Koffi azala? Mais vraiment nga aza artiste, nga aza artiste, nasalaka comédie na nga. Donc oyo wana eza makambo ya bato wana concerne nga te. Nga asalaka part na nga, nasalaka ba challenge na nga ya vie quadra dans les bons, etaki naza fan mpe ya Koffi, etaki naza mpe Koffi fi, naza Cindy Love, voilà. Naza Cindy Love. Naza nyonso. Alors idée wana eutaka wapi? Un jour mpe nofandaki boye otali po Koffi de Brazza, toyebi ke aza déjà na makambo oyo, hein, il y a cela des années mpenza, Soki oza na Brazza, tunaka makambo ya Brazza, oza na Angola, ah, faut tuna nde makambo na nga. Te, toyebi kaka à part Mopao, tozala na Koffi de Brazza. Te, na Angola te, pardon, pardon, tobanda émission bien, tobanda émission bien, parce que tobandaki na biso bien. Te, vraiment toza na Angola. Toza na Angola, tolobela makambo ya Angola, tolobela makambo ya hippodrome de Vincennes. Voilà. Mais soki tocomprendre bien, c'est que Koffi d'Angola na Brazza bayokana te. Mais vraiment yo nde moto olobi, yo kende otuna ye ya Brazza, soki nga nde toaka na problème. Faut tuna nde ye, après ye shenga. Oyebani? Tuna ye soki ayebi nga. Wa. Mais quand même, faut oyeba ye abandi mpe liboso na yo quand même. Tokita tomata. Mais vraiment, sai sai nde abanda makambo yango. Ah? Sai sai nde abanda makambo yango. Identité Mopao? Wa. Donc bino nyonso wana nsima sai sai. Mais vraiment, malgré tout, akoma na infiltré, mais faut eza te. Idée wana euta wapi? Ofandi boye, toyebaki yo na ndenge ya comédie, toyebaki yo na banzonzingi, toyebaki yo na bagroupe ozali nango bana otravailler comme abaranganga. Mpona kozwa sikoyo image nango olata Koffi Olomide ezalaki nini? Mais vraiment, vraiment, toza na baartiste, artiste azalaka place moko te. Donc nde mwa evandi bona okule na kosala nini mpo mai oyo. Esala mwa eloko moko boye, c'est ça. Bato oyebi nga na jouer rôle ya papa, mais nasalaki mpe fort na matia mpe mwa vision na nga. Bon, nazali mpe na mposa na incarne ou nasala mpe personnage moko boye oyo epesa nga mpe valeur. Tomona mpe baninga mosusu basala bapersonnage na bango ndenge bangola, mais nga, selon nga, na nga nasala personnage moko boye, nazala unique, nazala 2 3 4 te, 5 te, nazala quand même nga moko. Nde nalalaka na butu, bamona lota nakoma Kofi. Yo moko, eza na motu moko te oyo akolobaki akoleka na émission te. Nga mpe namu nayebisaka asala rôle. Mais vraiment, nga nde na banda apo baide bando ya te, salaka boye, zalaka boye, zalaka boye, parce que idée principale ezalaka ya ma idée principale eza nga moko. Yo kopesa nga idée, nga na kokosala te. Sur le que bon, ça va, baranganga za Michael Jackson, eh bapile wana vraiment, eh nakoka yango te. Bapile aloko. Mais vraiment, mais soki ndenge Kofi ne kaka mobawe yokokufaka, mais vraiment directement. Bon, masolo. Ouais. Mais ce que ntango obandi eloko yango, ezalaki facile po otalaka artiste lokwa Kofi? Bon. Oincarne Bon. image na ye wana. Bon, nga mpe na Kofi dangola, nazanga mwana depuis na bandi bainspiration na nga, nga nakomi na 5 ans te, 10 ans te, 15 ans te, naona na ba une année, ba 2 ans, mais j'espère que ozalaka na mboka oyebi. Donc nana bébé kutu na banda ata maloba te. Oyo to naosala oyo eza kaka fondation. Donc nakomi na pas même ata niveau ya likolo. Donc sur 100 Kofi na nga na msu 0.111. Ya bongo, soki yango na ngai nayeba de yo moko, ntango ekaka na rôle wana, est ce que ezalaka mpena facile kosala makambo lokwa Kofi, kozala lokwa Kofi, oke place moko boye, bato bayebi ke yo wana Kofi? Est ce que ezalaka facile? Mais ezalaka no facile te, parce que premièrement, no Kofi aza un peu mo costaud, nga soki otala bajara banzoto mpona beka, donc na mikomaka gaillard mpona kuta azala moto auta mikili, abenganga: "Ah, Kofi dangola, tomonana." Obiki na ya boye, awanga nanga, alobi: "Eza yo te." "Oh, pourquoi?" "Oh, bo Kofi yango konda boye, vraiment ngabi te, eza mpena ngabi." "Oh, mais kuna tomona ko gaillard ovimba." "Ngabi te, eza nga o te, mpona ndima lata bilamba, nalata bilamba." Ntango obimi boye lisusu, ye moko so azongi na ye. Mais vraiment, napesi Angela Fonde Mujope mbote. Taka grâce na ye, Ferre abeta na mboka. Donc napesi ye bambote ebele. Tokóma na biso wana mpena masolo ya Angel Foot. Olobi ke koincarne Kofi eza facile te, parce que eza facile te. Kofi aza Eza facile aza te. artiste moko ya monene, aza na mamebele. Parce que y a beaucoup de gens mpe na Ngola mpe mosusu mpe baza mpe na batins bacapacité, batonalité ya baKofi, mais mpona kosala sikoyo eloko esimba, ezala mpe mwa différent. Wa donc komeka mpe eloko esimbi na Angola awa quand même, soki nazalaka ta mona istame, nayebi te quoi. Parce que elo bato ebele batunaka: est ce que Kofi Olomide ayebi yo? Est ce que arrive déjà bosolola, amona déjà video no moko boye, akomanta, aloba quelque chose mpona yo? Bon, premièrement, non, grand mopao alobi eloko mpona nga te, mais oyo alobelaka nga kaka, esalaka nga mpe ntango alaikaka bavideo na nga. Donc premier Donc atalaka yo. Donc première bénédiction na wana mpe abeniranga. Donc yango mpe esengaka nga mpe nasala mpe mosala yango mpe na respect, et surtout likambo ya respect. Nasalaka mambo ya Kofi avec beaucoup de respect, parce que Kofi, c'est un ambassadeur, aza motu tokopesa valeur, aza motu fo topesa ye honneur. Donc ntango oza koincarne ye, donc il faut quand même beaucoup de respect. Ouais, wana baprincipe oyo nga nazwa. Ouais. Parce que toyomona mpe susu matanga, toyei na matanga awa ya chef Seguin Mignon Maniata. En tout cas, touta kokundaka mingi te awa la semaine passée, mais tocomprendre te grand mopao oyo aza bongo nene mpena ndenge bongo légende nde tobengaka ye na matanga wana, absence totale ya grand mopao. Mais obligatoire kaka te, il faut Kofi ake matanga. Ah. Eza obligatoire. Tant que légende. Mais tant que légende, c'est vraiment yo monaki ministre économie ayaki wana. Ministre ya communication azalaki, ministre ya culture azalaki. Mais ntango baza déjà, c'est bien, il faut pas Kofi azala. Mais Kofi aza légende, baleki bazwi matanga. Mais vraiment, il y a importance si Kofi asalaki condoléance na ye na famille Mpela ou le mal. Kofi asalaki bacondoléance na ye na famille Mpela, tout tout tout. Soki olingaki nini, fakende kaka matanga. Akamona so na matanga ota Mimi Chikeva, tomonaka bao bazala na mama. Mais vraiment, Mimi Chikeva, mokili yebi epa nani. Mais vraiment, ntango Kofi alobaki Mimi Chikeva, tokokolaki to tokokolaki te, vraiment azalaki wario. Yo moto meyebi so na terrain wana, nga. C'est ça, c'est ça le problème. Amonaki te na matanga. Mais bango tu wana bauta pa Kofi. Po yeba Izebola, c'est Kofi. Batutu Roba, c'est Kofi. Bubulu Yondela, c'est Kofi. Nde bayibayiba Kofi, bato wana esalaka mwa mpasi. Mais non, mais Kofi aza Kofi, Kofi aza Kofi, Kofi akosila te. Mbula Kofi abanda. Ntango na Congo wana musicien nini aleki Koffi na batitre ya baalbum, même bachanson ya pamba? Légende. Mais vraiment ya ntina ti yoka se eyaka tike ya. Parce que babi mpe sumo mpo oyo paka boyenge matango mpo boyenge kaka 12. Mais vraiment Koffi nde kolove 12. Kolove 12 na ndenge? Mais Koffi, mais vraiment 12 ezalaka nde ya Koffi. Na ndenge? Autant Koffi ayembaka album na ye ya V12 wana, Wenge bazalaki na 12, mais 12, mais bandeko bazolanda so na TV ti. Donc Koffi aye na V12, mais wana Wenge bazwi 12 te. 12 euta epa Mopao. Mais vraiment nyonso euta pa Koffi, tout na musique euta chez Koffi. Koffi ayina. Koffi ayina, mais vraiment preuve ane Koffi akendaki matanga te, bana Wenge si bayemba Koffi ayina. So nga Koffi na yina nani? Mais vraiment Koffi ayina nani? Koffi aya ayemba angai moto mpambe, anga moto mpamba, angai moninga. Mais vraiment nani moto pamba? JB Mutaka. Mais vraiment Koffi azoyemba deya moto pamba, angai moto pamba. Lelo JB aya koma te nga moto pamba, toujours ka bana Wenge. Parce que barando oyo mpe Koffi yango la so ozokota yango omoi teke eyekende na mwa ndenge moko boye, ekoma lobi eloko moko boye ya Wenge awa, ata na ndenge yango Koffi yango la mwa azala eza te. Wana ekodépendre na bango, edépendre na bango. Na yo ndima noka identité kaka ya Koffi banini. Mais au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Tobeta lisusu masolo ya hippodrome, hein, balobi. Ouais, hippodrome de Vincennes, vraiment vers le 19 juillet, hein, Latino Mobondo, hein, vraiment na hippodrome quoi, hein, bakofifile, bakofiyete, basindi love, hippodrome balobi toya mobondo, eh, na bagaulois. Ah? Na bagaulois. Latino mpe mobondo. Mais vraiment mobondo. Osala association bosangani. Mais vraiment oyaka bakofifile bango na bango mpe bagaulois te. Ah. Bongo yebi yango te. Nyonso na po obulisa nani ekoma lise bosangani. Bongo bato babetaki Adidas, babetaki po bakweyisa nani? Adidas ya Ferre. Adidas Arena oyo basangana kuna. Aya Wazekwa, ok. Nga natangi nkombo moto ate, nde moto olobi. Katoyebi kaka Adidas eyaki kaka Adidas ya Ferre na Adidas ya Wazekwa. Biso kotala soki na baadidas wana, tout l'Adidas wana, wapi vrai Adidas? Bafani baokomanga te. Mais bango nde bakoma entre Adidas wana na oyo olobi wana, oyo ya Ferre abenga Koffi jusqu'au tala ti. Oyo Koffi alela molili. Mais vraiment mwinda mpe eza te. Mwinde, mwinda, eh, mwinde. Mais vraiment bolia bodiembeli kaka na molili, mais mwinda mpe eza. Mwinda, mwinda tomonaka yango kotokina bapesaki mwinda. Mais vraiment Koffi si ayembaki mwinda te. Koffi ayembaki mwinda avant bapesa bango mwinda. Donc nyonso Koffi asalaka eza mambo balanda. Mais vraiment même nayembi molili, mais vraiment mwinda mpe eyaki te. Mwinda mpe ezalaka déjà. Parfois molili eza nanu ekobima kala te, parfois bokoyoka yango. Parce que na hippodrome eloni tokomona mpena nini na spécial eza wana, balobi mpe eza yango festival. Mais vraiment même eza festival, même eza concert, mais nayebi ke festival batiaka prix ya billetterie te. Bon, baoyo baoya etake festival baya kaka, baoyo mpe baoya na budu ya concert baya kaka. Ya important, Koffi akobeta na hippodrome Mamasi, vraiment ebimeli ya Mamasi na hippodrome, vraiment nayebi te quoi. Est ce que bokeka bo mibale ou tozonga ma quartier na to grand complet bovoyage? Mais vraiment eza makambo ya concert ya mouvement, ba GR33 bakozala, ba Hervé Lelile de Luanda, mais vraiment bango mpe bakozala, parce que Quartier Latin tout po babe Quartier Latin nouvelle vague. Nouvelle vague, bajeune ya sika. Mais vraiment baleki ya babia, baleki ya babia, génération Mama Rifa. Hippodrome sikoyo boya, nayebi ke boro wana vraiment. Mais est ce que tokomona mpe na ndenge ya Luanda mpe boye Koffi yango olake? Mais vraiment basurprise eza, basurprise eza. Nde toyoki kaka ipare déjà yo kutu nde oza bacontact déjà bureau mopa otu. Basurprise eza. Bazalaka na yo, mama si pare moko alandaka yo. Basurprise eza, basurprise eza. Telefone eza eza télévision te, tosalaka mosala na telefone. Donc soki otie eloko na yo, obooste bien, moto nyonso aza na droit omona, même président de la République omona yo. Oyebi te yo mopa wabombela. Mais surprise eza kaka awa, toza na Angola kua oyebika baleka lettre a anga ye anga basalinga anga mwasi ya, il faut quand même mwa secret ezalaka po. Mais basurprise eza, soki Nzambe akosunga nga, Koffi Damona na hippodrome, naza honoré par le grand Mopao. Bato balobaka lobaka yo te Koffi, yo te Koffi alingaka te boye boye, siko oyo grand Mopao osala shinga, bocomprendre que vie wana vraiment, mais vraiment nayebi te quoi. So neti Mopao amemi yo mpena na hippodrome wana, bapesi yo espace na podium mpena boye, bato ebele wana, Koffi yango osala elo makambo bien ozala. Mais vraiment euh, tosala effort makambo ya bien ezala tosala effort makambo ya bien ezala mpona ozala kofi ezaka tika fo yemba mpona ozala kofi ezaka tika kobina présence nanga da na hippodrome déjà donc bafani tout ya bakofifi basimple bosepela parce que bayebi ke osolia na biso ya quartier latin. Parce que biso osepelaka ntango tozwaka boye osala somo bakapela wana album ya sika bamama si banini obeta somo baparti wana. Vraiment penga micro wana, penga micro wana, oyo wana, oyo vraiment tige wana, micro wana wa tige wana wana mwa mama si mwa nini esa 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 biso ça va hein, bato ba consommer pena album ya sika. Mais vraiment eza kitoko, esa biso. Hippodrome de Vincennes, hippodrome de Vincennes, hippodrome de Vincennes, vraiment bafani ya Kofi bakozala satisfait. Kese biso bakapela wana. Mama Riva, Mama Riva nangoyagoa voyage ekoki bomba nango sebele kasi bokomalina mwana motema nakoyagoa nasi naleli mingi mpe naleli. Mais vraiment nga Kofi nayebi te quoi. Mama si, mama si wana okenda na bien. Vraiment oyo wa mama si. Yelengelalaka toujours esika mama ziyaza. Oyo vraiment nga nayebi te, vraiment nga Kofi nayebi te, vraiment hippodrome de 25. Boya boyoka baembouteillage, boyoka bakayote, babiloko ya sikasika, babiloko eza ebele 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 kaka vraiment. Mais ayebi te ingénieur mpo osunga biso tomoni biso komi asaki mopa ndenge nakokona na so asaki babiloko minene kaka donc mbati ya mosuni awa tomona bakete ya mosuni. Mais vraiment asaki nde nani? Nde nani? Asaki mopa oyo basaki te. Mais vraiment nayebi ye te. Moto aolatisa bato mikolo biloko minene ya misuni. Mais vraiment nga nayebi ye te. Aza nani? Aza nani? Makambo tokende nango mosika te, asaki bino yebi te. Mais vraiment aza nani? Aza nani? Jeune moko styliste mikolo oyo moto aobeta babiloko ya minene auti Chine aye na baplan donc neti mopa opa alekaki kuna azwi moko ya mai. Vraiment, regarde, quand on parle de Kofi, il faut quand même kozala na respect. Yango lelo bato ebele bamona o te Kofi, Kofi, Kofi te. Bino nde bozobimisa Kofi mabe. Biso bana? Mais bino bajournaliste, bachroniqueur, voilà. Nde tobimisa mopango mabe? Mais mwana otunaka nga nayebi ye te mpe na masa na ye te. Donc jamais kutu kolanda ye. Angai mutu bambi, anga mutu bamba, angai moni mambwe, anga mwana Nzambe. Mais vraiment sero na nga nde Kofi moto pamba. Merci beaucoup hein, balobi tobeta masolo bongo ya. Mais vraiment nayebi te quoi. Mujobe Sabor hein, balobi tobeta masolo wana po Kofi d'Angola na artiste Jarvis hein, vu de loin. Ouais, Jarvis vu de loin. De place olanda biso. Le dictionnaire. Tomonaki bino na masolo wana ya concert ya Ferre awa, toyebi te est ce que bodiembelaki na bino kaka production wana ou soit ezalaki nima na contrat moko boye oyo producteur asignaki na bino? Bete biso na masolo wana eleka na ndenge. Ouais, makambo ya Mujope Sabor ezalaki contrat tosalaki na Mujope Sabor mpona marketing, publicité. Tozalaki déterminé na contrat na biso, Sidadela esala nini, etonda. Bandaka wana na Bahia? Ouais, tobandaka depuis Bahia, Bahia bakali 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 bakali. Sidadela toka. Sidadela toka liboso erate. Donc voilà. Tolanda live biloko Kofi yango la lela. Mais vraiment nazoyebisa ngo nga moko kaka te, bato bapika bacrise jour wana concert affaire ezalaka libula. Te biso soki tozwa bana aéroport osala live bokoma Sidadela bendule. Vraiment je suis émotionné omona su Ferre, nazalaki émotion, émotion omona Ferre. Donc tosala marketing wana. Ezalaki contrat mpena bosina? Ezalaki contrat na biso, tozwaka bambongo na biso, tosala papier. Jo bafuta bino bien? Tozwa mbongo na biso, Sidadela etonda, babiye etekama, tosala soldat. Concert wana bato balobi mo bavide ezalaki wana sasa mayele soki etonda. Mais vraiment moto alobaka mona vide na Sidadela nayebi te, ozala baimage. Nezala na bacommentaire mama nyonso koma bakotiela biso mpe na bacommentaire. Mais vraiment batya ko so eza batya so eza batya. Mosala elekanaka bien. Mais okoya efere na mboko yo oyebi babitumba ofere asuka po ya ngula yo oyebi tosala bamaka mosusu oyebi kaka donc toza na TV mosusu ya bamolola te. Ozo comprendre? Lisolo na mojo. Mais- Ça va. Mujope Sabor, Mujope Sabor, Angelis Fonde, Ifonda. Mais vraiment, bien grâce na ye tomona Ferre na mboko donc toye na ye mpona ko féliciter yo et lisusu mpona kopesa so courage susu force na masa na nga Jarvis vie de loin oyo nabengaki dictionnaire de tous les artistes et comédiens na Angola awa. Biso to classé ba comédien na Angola, parfois akozala premier. Ah. Oui, akozala parfois premier. Jarvis? Oui, akozala premier. Na rolanda ye. Onayebi te mosusu moto akolandi na nsima, nayebi te. Parfois nga kozwa ata l'échec. So ntango otie premier eza fonction nini? Ntango otie Jarvis Fonction, fonction ya bacapacité ya bacomédie oyo aza nango. Aleki bango nyonso. Mais vraiment, yo oyebi tala eloko basala na Caleb, 1 million de vues. Quand même, amoto félicité. Malgré toyokaka mpenza Caleb ayebisaka ke na Congo batravaille, mais toyebi te masolo ya mosusu mpenza mosusu ekangaki esangaki esu te. Bon, masolo ya mosusu, toza na contrat na mosusu ya 3 ans. Donc contrat ezali nanu kaka ya concert ya Ferre te? Non. Tobandaki wana, mais toza na contrat ya 3 ans. Toza na contrat ya 3 ans, mais tellement makambo nde ete bien, mais na basuki na donc tokomi lokola na contrat ya 4 ans. Na 4 ans, est-ce que bino mosala bino ezali kasi production eza nde bobandoleka? Toza wana mpona publicité ya produit Mujope, marketing, promotion, makambo tout etali Mujope, esali publicité, biso nde toa charge. Mais c'est ça, bino bowana kati ya publicité, biso oza Gemidor TV, hein, na sûr que ndenge ozomona kaka biso awa, secrétaire aza, makambo ezali quoi. Donc secrétaire ye wana, secrétaire na ye wana, donc Isabella, Isabella ye wana, Carolina Isabella. Carolina Isabella, Isabella Carolina. Bino bino bato loka muso mpe azwi bino mpona publicité, donc Gemidor opesa wana po ekozata makambo. Mais vraiment obiaka de nzinga, vraiment na lance na mpe mwa message esikisi mpona longola mwa chapeau. Vraiment bachaîne ya boye na bangola awa esenga mpe fo bato moko ya pinchi nde bazala lokola babiso, totya mpe force soki espace eza neti nga Kofi Dangola nasengi espace na YouTube po chaîne oyo namoni ezokende, mamu nango ezala bien na 2025 oyo. Boss de nzinga na naposa espace na Gemidor. Te, kasi Gemidor elingi bongo mwa collaboration na bino mosusu, bafuta bino mpona publicité, biso mpe toza chaîne po tolakisa ma bino bosala. Donc bino mpe biso contrat, secrétaire aza wana, bosini makambo bango nyonso, mosusu tokomoleka na biso toza capable mpona contrat, et surtout na biso moko nanu nanu quand même mpe bachaîne mpo esenga mpe biso mpe tozala, parce que Gemidor eza parmi bagrand chaîne na bangola, eza parmi bachaîne oyo bafutaka bajournaliste na Angola. Fiche de paie. Mais nayebi soki Gemidor aza na combien de chroniqueur oyo chroniqueur eza wana, ozwi Luanda, zwa Congo, zwa Congo, mikili, bafutaka bango tout. Et pourquoi bafuta ngai Kofi Dangola? Pourquoi bafuta Videlo? Yango wana nde masolo aya, tosala na masolo wana kosaka Ferre. Tomonaki après ndule bokutani na Ferre Gola na olinga kutu avant yango, ingénieur Patrick atiela biso po tobaka te Ferre radio te, atiela biso na video wana wapi esika Kofi Dangola atelemi, artiste Ferre Gola aza awa, et puis tomoni bo Fidelo Dangola aza wana, Mujope Saba mpo azali wana pembeni. Mujope kutu vraiment, Mujope ye mone wana ofilme Fude aza wana, esala bien. Ingénieur Patrick, tiela biso video oyo, bato balanda, baconfirme moto oloba, après tozonga tokommente. Merci, merci. L'initiateur c'était yo nzinga akanga masolo, la chaîne par excellence. Eye nini eye? Bana Angola, Gemidor TV eza na baémission ya makasi, batéâtre ya makasi. Lelo lelo libeba e, lelo lelo libeba e. Balobi biloko ya bien, bagage ya bien, bafilme ya bien, bainformation ya bien eza awa. Bosabone, bosabone, talaka nga naza wana, bokomona nga nde bolingaka nga partout, bolandaka nga, bokomona nga. Gemidor TV, kende liboso, avance. Olingi otala nini? Olingi otala bakati, olingi otala batéâtre, olingi otala baémission, kotala mpasi mosusu te. Place Jino la nzali soso mpe Mobutu azali, bato tu bolingaka nga na oyo mpe bolingaka nga te, bosabone, bozala desi te. Nyonso tu tozosala awa eza super canon, eza super barbara, eza kosalama kitoko makasi. Bandeko na ngai, papa de yo nzinga ozosala mosala na yo kitoko. Asali mwa video. Kofi Dangola. Kofi Dangola. Kofi Dangola. Angela. Angela. Tala makambo luki. Rêve ekokisami. Azoka pota pota naza na wana. Merci beaucoup, hein, wana botolanda eza bongo video oyo esalemaki un jour après, donc concert lelo Ferre abeti, lobi mbala moko tolandaki kuna live, tolande kolanda ya concert, nayoki ntina suka boso na Jarvis te, artiste alobi lobi tokutana te, tokende boye, parce que ntango bokutanaki na Ferre Gola Oyo bosalelaki promotion ntango molai, bozwaki na aéroport, ndule ebetami, ntango bokutanaki ne message nini apesaki na bino? Vraiment tokutani na Ferre, na biso tozalaki no émotionné. Omoni sikoyo yeyo. Eh, tokutani na Ferre, tozalaki nga na masalaka Jarvis video na peso ba mbote, liso ya Nzambe. Tozalaki émotionné. Mais Ferre pe yamo amoni biso po. Po Ferre amoni na biso da depuis derrière osala ba balance amona ya biso. Amona ya biso. Ouais, tu osala ba balance ane video la bina ba danse na ye wana kuta kotata biso. Donc ada kotata ba public boye te. Mais eh, tokutani na hôtel to manifester ka joie sentiment a motivaki biso eloko alobeka bozala ba vrai ba vrai fan. Koffi d'Angola zala vrai Koffi. Wana conseil ko faire gola le padre apesanga moto ya yango. Abizala vrai Koffi. Tema boza ba Gaulois, boza pe ba vrai, ba vrai Gaulois parce que lobby ba yo corrompre bino. Pona musala bino bosa. Donc bino ezalaka contrat pour te boza pena ba Gaulois. Bon. Toi ba Gaulois. OK. Toi ba Gaulois. Mais bato baosenga biso te, faut bozala, faut bozala au milieu du village. Mais c'est ça, parce que soki lomo beza awa ya ba spiritas dans la ndenge ya la team wata bozala te. Mais tant oyo neti si omona Koffi asala publicité ya la team wata, eza ya nani? Wana faut, wana, wana faut Muzeki Ndingu ndazwa charge wana pa. Ah? Wana faut Muzeki Ndingu azwa charge wana pa moi. Donc yendo eza belo mo ya mpanza wata rien. Non. Eleka te. Non non. Donc il faut ezalaka na bato bazalaka bien na mopao. So ozalaka bien na Koffi, ozalaka bien na Ferre. Oh Fabregas c'est bon. Fabregas c'est bon. Kutu mona Fabregas oyo nani oyo nani oyo nani. Wana Bekame kutu. C'est la publicité. OK déjà. Donc so ozalaka vrai na, donc so ozalaka vrai te na Koffi na Ferre te. Donc toi na temps c'est le marketing te tia ba millions. Donc eloko Satan Gola ayebisaki bino kaka yango wana bozala ba vrai. Ayi bozala ba vrai et surtout Koffi d'Angola azala vrai Koffi. OK. Nous avons nous défendre Koffi. Nous avons musu Koffi akoloba yango te. Feleka par yo. Feleka par yo. Mais na respect nous mosala na mosala na yo. Surtout nous olobaka Koffi ayina. Bon wana ibomaka le padre fort. Oh. Donc il peut avoir da fan na bana ouais. Tout oh, il m'a fait comme ça toi bindo olobaka bana wenge bayina nga. Akokanga eloko wana te. Donc Ferre a motiva biso na masa na nga. Kotia biso biloko ezaka lelo mpe soki tosali yango esala biso bien. Mais sikoyo basango epanzani na Luanda awa baobi bosali marketing soki combien de mois bosalaki na suka nango il paraît bapesa bino kaka soki mpe 50 000 bokabola, Mais il paraît. soki mpe 100 000. Mais Non, tant toloba bongo na sens nini parce que Non, biso il paraît. bapesa bapesa mbongo Mais wana. kasi yo ozala te, mais So yo oza, toza na awa. Neti nga nde naza bo, neti nga nde naza bo, âge na nga na ye boye. Nga neti na ye boye, nabike te. Ferre mbongo apesi biso yango, naza na TV. Mais est-ce que So, vous voulez- je peux savoir contrat na biso yango. Yo confirmer biso wa, est-ce que boseke tufaka? Mais, mais ça, mama contrat te. Ba Ferre Gola uta pesi bien uta zamba mbongo, boliaka pa mojo, mais eloko moke, mais Ferre kutu apesi mutu mbongo Bon, te. likolo na se eza kofungama. So Ferre apesa biso eloko te, ye dépendre na bato bakanisa kuna. So pe Ferre apesa biso eloko, biso kaka na Ferre nde toyebi. Nde toyebi. Po jamais tokoleka na TV. Te, Ferre apesi biso 2500 $ pour encouragement. Non, tokosala yango te. Ok. Ezala Tokosala yango te. Eza eloko eza caché po na kotia pe po, po na ko, ko sécuriser pe artiste. Parce que biso tosalaki, bato ebele basala yango. So nde bamoni ke Ferre akipe bango bongo biso, eza. C'est le moment coterie, mon Ouais, ba ouais, côté ouais, du ouais, bino. ouais, ouais. Bato Oyo Ferre asalaki mpona biso, ezalaki mpe mwa cachet. Ok. Merci beaucoup, hein. Donc, na biso déjà pinda la ro, na ro chité, Ah, chité. émission Sili, Avec émission yo. Sili. Avec yo, ma mezala, ma mezala, ma mezala, moi ça va. Message yo repesa na ba golo, hein, ba golo nyonso oyo, ba yokaka message, ba golo au Luanda. Oyo Ouais, ba yokaka ba golo message. tu ya Luanda, Ba yokaka ba golo ndule. tu ya Luanda, oyo ba yokaki message, tosala mpona concert ya Ferre. Ah, Ok. ba oyo tu batia présence na bango. Donc merci na bino parce que bolakisa force. Concert ezala reporté, mais boya lisusu mobondo ya kosakana te. Donc voilà, donc nayebi na mpona koremercier bino et nayebi koremercier compagnie nga nasalaka mojo pe sabor mpona ba idée ya kobengisa Ferre moto ya yambo mission aza na succès na temps oyo na monde. Donc kobengisa kati ya Angola awa epesamela moto nyonso te. Donc voilà. Lelo wiki ya bagarre ezobundama na misika ya Congo, eutaki Angola, oyebi yango? Eutaki awa, tomonaki bino ozalaki wana, me botika mozalaki ndenge babeti bambata, bokima bino nyonso, donc, baye bapakata bamango, donc, ezalaka ndenge na faire yango, ozalaka wana te. Baza kofila yango, nazokima madola Jarvis Zout koloba te. Bosundoli Mzee mopaya, boa fort, hein? Mama ngo Mzee Belso mai 3. Toza na Luanda te. Merci beaucoup, ingénieur Fatih Kofi Dangola. Faut comprendre, toza na Luanda, ah, mabela bato, mboka bato, donc, ya mwa bongo, quoi, hein, balobi, biso oza wana, Gemidor TV ka nde tolobi, hein, biso ozalaka, l'église au milieu du village, tozalaka biso moto ya bato te, donc, so osali mosala na yo, tokozwa yo, tokosolola. Donc, ezalaki normal, après concert à faire, makambo elobamaki tellement ebele sur bango, Eh, ba débat pe salema ma trop oh oyo boye babi kofi dango la komi susu munoko te toko beba na mama sane ba théâtre donc nyonso wana sikoyo oza nini kikofi kaka ozobima otili makambo théâtre moninga asala eloko te boye tomoni bapublication ekomi ebele tout ça tout ça tout ça nyonso wana bwani comportement na bato baolela yango fort papa. Mais vraiment nayebisaka eloko mona meka kozala Kofi na Angola baproblème onga nazwa kaka mpo nazalaka Kofi. Yo nde otumbolaka bato. Mais vraiment kaka nga nde natumbolaka kaka nga donne nafandi natumbola yo singa natumbola molumba. Mais bakolo mosusu baolela yo moko oyebi tokotaka bakombo. Mais vraiment eza mosusu alingi kaka batya ye ka or nga nga moko na Kofi ka yo monaka na page na te kaka bakanda ebetamaka parce que na Kofi parce que naza lettre K. Mais faut ndima na ndima makambo tu wana bakoselaka nga na bango balobaka nga nde natumbolaka makambo tu eyelaka kaka mpona ezalaka Kofi. Mais nga na mboko naka na problème na mutu te, soki nga nazalaka na problème na mutu nayebi te, na problème na mutu te, ni comédien ni musicien, naswaka na tous les musiciens, naswaka na tous les comédiens. Totaki festival spectacle awa ya fin de l'année, tozalaki ensemble. Omona kilamba kiage contre Kazenga badi bakanaki. Bon, biso toganyaki bango na terrain na bango, na terrain na bango, mais mpona soni, mpona soni ya art tobi te topesi bino victoire. Mwa bonne fête. Mwa bonne fête, bofete, parce que biso tozali bainfluenceuse, bazalaki ebele, ba vidéo bazalaki wana, bamasa nanga Beni Kete bazalaki wana, bafande Madoda MK bazalaki wana, Kilamba Kiashi taka tozalaki na bafande Madoda bazalaki zalaki wana, ba DJ Konde, tozalaki mwa retrouvaille moko boye ya bakomere, tomonana monana kala ya baza tobunda bunda bunda na bango. Mais nayebi biso te. Koko oyo azalaki nde nani, aza nani? Ye tolobi bien 2024. Banda ane so oza image nata eloko moko osala oyebi ke etalamaka na réseau, lakisa ye comptador eza wana, aza nani? Oyebi koko waya te. Aza nani? Oyo ya Congo, oyo ya maître ya ville ya Kinshasa. Terrain na biso okotaka te. Vraiment so okotaka te, pourquoi otunaki nga? Obandi otanga bien, olobi bafande Madoda bazalaki. Tozalaki na MK, na MK Madoda tozalaki, napesi mpe mes condoléances na groupe Les Étoiles, bato okufela artiste na biso ya monene. Vibration nazongi nete ya matanga te, nazali okipe mwa quelque part. Makambo na depo okomaka na mosope donc. Mamba kompani te, mamba kosala. Donc tozalaki na bamasa bafande, ba DJ Konde na bapape Joka, baprésident Buba, mwa retrouve esalaki mwa bien. Madoda nde bobongisa. Bon, tobebana ye biso afande afande biso yenga nde tobebana. Tobimisa bafaux genre. Mais vraiment so eza bimisa ko bimisa ata mibale na yo kaka afande na abaranganga bazali na guerre. Secrétaire na biso moto awaseka Isabelle, en tout cas. Napesi Audrey, Audrey, Audrey ya Gemidor, Aurélie. Ah, Aurélie, na Aurélie Vango. Ah, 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 Aurélie Vango, bamoti vraiment na Kinshasa. Elvis Yanfu e nabosani te ya Willy Musheni code ya mboka avec mon papa mokonzi ya mboka Gilles Alingeti, vraiment na baza na biso. Mais vraiment ya Willy Musheni na Gilles Alingeti oyake vraiment oyake boye kwa bango bazalaka ndenge wana toza. Donc baza bato fo opesa bango valeur. Opesa bango bambote mpena totikelo. Parce que baza bato oyo bazobunda mpona jeunesse, bazobunda mpona mambo ya Congo ezala bien. Donc voilà, donc bato ka bawili Musheni koda mboka so baza 4 ou 6 na Congo, mais jeunesse ye mosusu parfois bakoli mokota te. Merci. Yanga alingaki opesa nanu programme na ye te, baactivité na yo loko okoma no trop makambo nini théâtre oboma moko te tondinange mpe opesa message mabe ya bongo. Mambo bathéâtre, mambo bathéâtre, bastyle ya bapapa kufaki bana batikali nokwa ye oyo te, mwana alaki kindoki, mwasi alongoli zemi. Olingi yango su te. Wana natikela bafande Madoda, natikela ba DJ Konde, natikela baesoka. Balider supu. Balider supu, bamwana ngulu kutu. Mwana ngulu en direct de Lisboa. Vraiment natikela bato, mais biso na Vue de Loin tocréa style na biso moko kaka, tosala comédie style musical. Na makambo wana papa akufaki noko aya. Te, totikela bafande, totikela bafande, totikela bapapa ezoka, baba moyindo. Donc oza na arme kochange yango mo elamba mo elata, tochange mwa nivel ndongo olobi kua mwa style mo tokotisa. Donc yo seke makambo wana okuta na place eza te. Boso babengo na nzonzingi moko to na groupe afande abengo na des étoiles yako jouer mwa rôle moko. Bon, wana fo aswa na bureau obiyaka video aza wana fo otuna ye. Video yende bureau na mais toza bacollaborateur. Bino bale siko na leader. Na leader. Mais eza ma oyo biso wana eza bio na biso tosala. Nani leader? Leader azalaka te. Na mema mutu na nsima na abenda mutu. Ye ere mo ye abendaka mais ere mo nga mpe nabendaka ye, donc tobendanaka. Tobendanaka. Obika Angola, Angola balingaka te bato basangana basala eloko moko bien. Omoni bana wana basala batete na bamatanga. Bana wana banani? Bana oyo basala batete na matanga wana bangola. So bazalaka na mayelo ya nga. Mais parfois mosusu yango ezala bien. Bana wana. Bana wana. Merci beaucoup. Bana oyo baya na bastyle ya bamokali, bathéâtre ya bamokali, bakingasani. Vraiment bana kingasi bolimbisanga mwa ndambo kwa. Bana oyo baya na bastyle wana ya batiaka baborawa. Parce bato baza bazosala yango bakomedi, bazosengaka bambongo. Yo makambo otika osala yango te na mboko? Banda na ya. Banda na ya. Chaque jour bozomona nde bafungaka biso. Wana ba Facebook bomonaka nde bazohumiliaka biso. Mais eza bien tocomprendre que eza succès. Ntango moto azwi temps ya kocréer page moko eza mpo ahumiliaka yo, seka amona makambo ya bien chez yo. Parce que nalingaki opesa nde sikoyo message na baartiste tout aza na Angola, bango baotravaille, okoki bape courage, style oyo yo créa, ozomona makambo bango mpe bakoki kotombola ndenge na bango. Style oyo tocréa, style oyo tokotisa na masala. Opesa bango nanu message baartiste tout baolanda na Angola. Eza nango bien neti na batemps oyo boye, nandimi te nde na tiombo boye nakotala théâtre ya Mama Moyindo pendant 45 minutes na téléphone. Ofandi kaka boye nakotala théâtre ya Mama Moyindo. Tonotala théâtre epesa papa ezoka asali ya 6 épisodes. Nazwi mpena comptador nanga to téléphone na ebanda na banda kotala papa ezoka. Aussi le temps na se wana naomona miniature ya Ferre Gola ya mobondo eza na se. Na ndenge kilelo boye. Na se boye naomona Muzeki Ndingu. Na se boye naomona po ba miniature ebetaka ezali. Omonaka miniature mo boye mbulumba travaillaki boye eza na se na boye. Senga fo fungola. Fo fungola ngo. Otala théâtre te. Yo tomosa eloko mo boye ya moke. Lelo tomona avec 30 secondes à pamba. Nous avons un million de vies. Message eleki na 30 secondes. Tosala sikoyo neti nga nasala sikoyo effort tokotisa babiloko wana parce que eza bagenre ya batechnologie ya sika. Parce que kosala art en dehors ya réseau ozala na actualité te. Biso osalaka style moko tozala na kati ya réseau. Oyo wazeko asalaki mpiaka na Adidas, biso osali yango. Oza na actualité lo mo beleki. Ouais, donc c'est ça. Parce que yo olinga ba artiste nyonso bana mboko bakomaka lokwa bino. Te ata bakomaka biso te mais ba changer sikoyo méthode. Ndeti nini pesa bango makanisi baolanda otangi ko mama moyindo trop. Pesa makanisi mama moyindo azolanda ba pesa baolanda. Eh, naza makanisi kopesa bango te. Ah, na makanisi kopesa bango te. Nana ebongo na pesa na boye. Bango basala nanu po biso tokoki kotia mayele. Donc yo olobi kaka ke oyo bazala na wana yango lisusu te. Non non non, faut développer comédie, faut développer art. Taba taba genre batata Congo nde esalama. Taba tata Bellevue. Ah mais yango soki moto akofanda 15 minutes azotala eza normal. Façon na style. Ezalaka non non non. Oboyela biso makambo ya sika. Biso toyebi kaka peut-être soki moto abandi mobola, soki asuka akóma na mbongo. Oyo toyebaka yango wana. Oyo toyebaka yango wana. Oyebi dayaki esuka bongo. Esuka, otaleka oyebi dayaki, ah oyo esuka boye. Ah na film oyo afanda bafandi na ba RK bango babalaka na ba film. Ah? Bafandi na ba RK. Bango bato babalaka. Ka bango bato babalaka. Okwani ka bango bato babalaka. Nayebaka te, yo tuna bango. Yoka moko boye film oyo bandaki suka soki na RK kaka moto abala alati voile. Alati ye na mwasi balati ba voile. Oka moko boye bango kaka bato babalaka. Banda ba théâtre banda. Je crois message eleki hein, pesa bango te na bato nyonso baolanda yo, bagaulois, banani, bato balingaka yo. Napesi mbote na Mav Mavinga, napesi mbote na Yatina Ngunga, napesi mbote na Angelis Fonde Mujope, napesi mbote na ma mère Brigitte Kinzonzi, napesi mbote na mon vieux Zulu Arkozy, Jarvis Videle Liso ya Banzambe, napesi mbote na Nathalie Mvula, Salvador, passeport bientôt, et napesi mbote na Yawili Musheni Code ya mboka. Donc Nzambe apesa ye abarsele ba mikolo ebele po ndenge asungaka jeunesse, ndenge azosunga ba famille, ndenge asala ba don fondation Willy Musheni. Donc tosenga mpe fondation Willy Musheni mpe soki Nzambe asungi eya mpe ata na Angola, parce que na Angola mpe awa bato bazosouffrir baza. Donc wana eza demande na osenga mpa ya Willy Musheni, soki mpe moyen eza batindela biso fondation Willy Musheni eya mpe awa na Angola, parce que tant toloba deja code mondial, cela veut dire code ya partout. Donc oyo nga na osenga mpa ya Willy na bainitiation na ye nyonso to wana awa na Angola mpe toza na posa ya fondation na ye eya mpe awa, fondation Willy Musheni awa na Angola, ekozala bien mpo na jeunesse. Message hein, pour la Gemidor TV. Ouais. Yo kuta biso awa en plein ombre, mais ça va. Message pour la boss de Yazo Landa yo. Boss de yo, boss de yo, boss de yo. Maman na moni awa, ezaka ibandeli maintenant isilité. Parce qu'il y a beaucoup de chaînes en Angola, on est limité ba matériel à boya. Ah tout le monde a ba DSLR, moko maintenant ça awa. Plus de 6 caméras yo tala ngai awa. On a plus de 6 caméras yo tala ngai awa, boss de yo. Courage toujours, biso oza na nsima na yo. Soki eloko esengi tosala, obengi Kofi Dango, obengi Vie de Loin mpo na lokumu ya Gemidor, toza prêt ya kosala. Donc Nzambe asunga yo, baide na yo toza nango mpo na Angola. Vraiment makambo ya Angola ezala te. Le seul patron afutaka ba youtubeur, chaîne chaîne ya YouTube efutaka bato na Angola. Congo toyebi te, ezaka Gemidor. Plus de 10 travailleurs. Plus de 10 travailleurs. Caterpillar azwaka mbongo kaka awa, yo ozwakaka mbongo kaka awa, mais pourquoi pas nga Kofi mpo mulu papa azwaka mbongo awa? Bon. Donc naye namoni namoni plateau, namoni donc espace oyo Gemidor azwi na Angola awa. So oza na mbongo te, ofo ka mojo opesa bo. Ye senga bato basabone. Mais vraiment tosabone, vraiment bosabone na Gemidor TV. Mais vraiment awa bokozwa nyonso, baémission ya bien, babiloko ya bien, baémission ya bien, bathéâtre ya bien. Vraiment bientôt mpe bozwa mpe nga mpe Kofi yango wana na Gemidor. Donc bosabone, ozwi kaka mosapi na oyo odobiki. Mais vraiment nini alobaka, kodobika eza mabe te, mais edobikeli odobiki na Gemidor, otikali abonné, ozwaka mwa banotice, ekosala mwa bien quoi. Bosabone awa, makambo ya bien eza awa. Donc voilà. Ok. Merci beaucoup, hein. Balobi Kofi Dangola tosisa ne ya otelema abetela biso eloko wana sepela to makolo ale bouger na biso kitoko. Merci na bino bato oyo bozalaki wana connecté, branché na Gemidor TV, hein, bwana kolanda biso. Ezalaka bien tant toyebaka kozala wana. Votre fidélité nous honore, hein, esalaka biso kitoko, en tout cas plaisir ya malamu ya koyebaki kozala wana. Merci na équipe ya Gemidor TV oyo bozalaki wana, équipe technique. Merci na bino. Restez toujours connectés, branchés sur Gemidor TV. Kofi Dangola tokotema na biso, hein. Vraiment deozinga, vraiment nalobaka kaka. Mais vraiment trop, c'est trop. Parce que moi, système ya makolo wana ntango ebanzanaka esalaka. Mais vraiment bon réseau boma fort oyo. Mais vraiment deozinga nayebi te, vraiment makambo ya boye nalobaka kaka. Ya bana Kofi bayembanga Kofi ayina, mais vraiment nga Kofi nayina nani? Nkolo 12. Mais vraiment nga nde Kofi na ye na V12 oyo lelo bana wenge baye na 12 ekoma ya bango. Mais vraiment nalobaka kaka. Mais vraiment nga nde Kofi moto pamba ntango nayembaka Angai moto pambe, anga moto pamba, angai monima. Mais vraiment nani moto pamba? Nga nde Kofi moto pamba naolela. Mais lelo bana wenge baye nga nde moto, ye nde moto pamba. Merci, ingénieur Patrick. Elle est là pour nous donner l'espoir. Elle est là pour nous cultiver. Elle est là pour nous rapprocher. Je m'y donne. Oh, oh, l'initiateur c'était Yontinga. Akanga Masolo. La chaîne par excellence.